Shalom, shalom, bien-aimé de les seigneurs, shalom ba papa, shalom ba maman, tout petit bisounion son beauté, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Nzambalou la koloema kokinyonso, Nzambou permettre biso, na après-midi alelo, tout koutan le sou bisounionso, na katia présence nae, tika Nzambiana apambola biso, Nzambi a bomoy, Nzambi yama kokinyonso. Bien-aimé de les seigneurs, na petit bisounion son beauté, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Nzambi a bomoy, Nzambi oasa wosala bisongolou, et que tangonyonso tout kouakouzala na katia présence nae, Nanzela le sambo otobengi maombi bongo maombi bongisela biso na midi nyonso to landaka le sambo otobengi Golgotha. Golgotha ezali moko ya ba le sambo ezali ko permettre biso to sambela pona destiné na biso, to sambela pona venir, to sambela pona lobina yo pambate. Bien aimé de les seigneurs, Yesu azali ko yebisa bato nyonso bazaki pene na lobi moto elingi alandangai esengeli d'abord amema ekulusu na ye. Papa soko memi ekulusu na yo eke okomi na yango na Golgotha, yeba ete Yesu akozwa isika na yo, Yesu akopesa yo victoire na yango. Bien aimé de les seigneurs, lelo tulinga kito kotisa biso nyonso na kati na philosophie ya lo sambo, na kata philosophie ya kulukelo na Nzambe pambate na kati na vina moto et loko kontaka ezalaka avanté mais ezalaka après likambo moto azosala résultat nini oyo ye azali kozwa na kata likambo azosala na yango ekomi mabiso lelo na kati ya lo sambo na présence Nzambe kolo apambola biso Nzambalo la kulema koki nyonso et pa izami biso tika to sambela to pesa Nzambe tata merci to komisa e pona bolingo na epe bon Nzambe na kata mabota na biso. Prions au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur Dieu de gloire, papa to pousani pa ina yo to eko tombola kombo na yo to eko komisa bon Nzambe na kata mabota na biso. Pambola mana yo Nzamba makoki nyonso éternel notre père, papa obengi biso na kata présence na yo tika ngonga kitoko biso to zui ezala rien que pona kokumisa kombo na yo ezala rien que pona kopambola yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur Dieu de gloire, tika ba papa ba maman bilenge basipe mibali banso oba pousani pa ina yo na katikati na moyi na lilo tika Nzamba bomo Seigneur Dieu de gloire osimba biso otambusa biso pe omonisa biso nkembo pengolo na yo na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth. Nzambe tombwama yawe pambola mana yo bien aimé dans les seigneurs. Bandako kaba ngonga oye pa ina Nzambe yebisa Nzamba simba yo, Nzamba zala na yo, Nzambe amimonisa na kati ya libota na yo. Tosambeli na kombo na Yesu Masia. Eternel notre Dieu, papa toyeko kaba ngonga oye pa ina yo, toyeko senga presence na yo mosantwa Israel na kata nyonso oyo Nzambe Seigneur Dieu gwa tungi toloba na ngonga oyo. Tosengi presence na yo, to sengi bu Nzambe na yo, to sengi grâce na yo Seigneur Dieu de gloire, na kati ya bomoy na biso, na kati ya mabota na biso Nzambe na bomoy, zala na biso, ebandeli kino suka, na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth, oyazali Nzamba lola, Nzamba bomoy, nde to sambeli biso banso, lokola moto moko, to lobi amen, mbala misato, amen, amen. Amen. Voilà bien aimé dans les seigneurs tika Nzambe apambola biso obeteli kaka Nzambe tata mabuko makasi betela Nzambe tata mabuko makasi kolo apambola yo kolo apambola libuta na yo kolo apambola bandeko na yo kolo apambola bainyonso baza kolanda biso na Facebook bandeko bazolanda biso na tribune d'évangile bandeko bazolanda biso na chiffre 9 Nzambe apambola bino bandeko bazolanda biso na Maombi TV. Que mon Dieu vous bénisse. Merci bien aimé dans les seigneurs tout pour na tungi to partager na biso nyonso moment moko ya bonheur moment ya grâce moment ya bunzambe epai oyonkolo azali ko tambula na biso nyonso tika nkolo na ngai apambola bino esengozali susu makasi ya ko se retrouver na midi na lilo na kata presence Nzambe epai obaza ko partager biso thème ezali à celui qui vaincra, à celui qui vaincra ou après la victoire. Bien aimé dans les seigneurs, tout à qui kolobango na ibandeli awa que esengeli toye ba que na kati na bomo ina moto iloko ezali ko konté mingi ezali avanté kasi ezali après ko tanga mutazo zela résultat, après ko bala mutazo zela abota, après musala mutazo zela azwa salaire, après ko tambola mutazo zela azwa résultat makambo sali. C'est-à-dire que na kata bomo ina lorsque ba lobi et après, donc c'est-à-dire que si ma yako fournir ba effort, si ma yako pesa makoki pe makasi, si ma yako bimisha eloko moto azana ngona katina ye, esengeli moto a recevoir quelque chose, esengeli moto azana ba resulta ya makambo oyo ye abimiseli energi
ya makambo o ya pese libo moina yesi pendant que ebele lelo bien-aimé dans le Seigneur bajo tambola sans avoir des résultats mutabali sans des résultats mutabuti sans des résultats mutatangi classe résultats ezate mutazo sala résultats ezate c'est-à-dire que vie ya moto est comme constituée na makambo o mutazo sala des routines mais na kati na yango résultats ezate mais pour na biso bien-aimé dans le Seigneur nzamba lingi to comprendre que na kata chemin o te se lancer na kata bitumbo to koti bien-aimé dans le Seigneur après cela il y a toujours un prix qui a été donné à toute personne oyo abundi selon ba norme pe moto oyo a longi bitumba yona moto ba kopesa ye ba kopesa ye mbano to bengango ba kopesa ye résultat to coupe ya makambo oyo ye a sali to ya ba pasi oyo ye amoni. C'est ainsi que tu dois comprendre que na Philippiens chapitre 2 à partir verset 9 Bible Zotel sa biso ke après soumission après obéissance ya Christ puisque il s'est donné en sacrifice na souka na yango puisqu'il avait vaincu la mort, il a vaincu le monde, il a vaincu les péchés, il a tout vaincu. Nzambe a pesa ki ye kombo eleki ba kombo nyonso soko tangi Bible biso ke c'est pour cela Dieu l'a donné un nom qui est élevé au-dessus de tous les noms. Nzamba pesa kombo za souverainement élevé, c'est-à-dire que lorsqu'on dit souverainement écoute ici ba esprit, écoute ici ba divinité, écoute ici ba être humain, écoute ici nyonso nature nyonso azali souverainement élevé likolo ya ba kombo nyonso. Alors ba bina biso ke na likolo na se pe na se mabili nyonso kugumba melaye pe mino konyonso kotatulete Yesu Kristo Nazareth azali nani, azali Nzambe. C'est ainsi que na biso bien aimé dans le Seigneur la Bible dit na moto ya zana matu ya koyoka ayoka pe na moto zana motema kubumba abumba, c'est à dire makamu toza kote biso lelo papa tu dois avoir une certaine capacité ya ko retenir yango ya ko tchango na misala parce que vous attendez une chose venant de Dieu et lokoni toza kozele pa ina Nzambe to elokoni toza na besoin to mona e pa ina Nzambe. Tika toza Bible na biso na mukanda na Apocalypse chapitre na yango 2 tozui verset na yango 7 nde epai oyo tokotanga na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Écoutez ce que la Bible dit na mukanda na Apocalypse chapitre na yango 2 verset 7 après na ko sauter mbala moko na zui verset 17. Je lis la Bible par le nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Que celui qui a deux oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. À celui qui vaincra, je donnerai à manger de l'arbre de vie qui est dans le paradis des dieux. Nakiti verset nayango 17. Écoutez ce que la Bible dit. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. À celui qui vaincra, je donnerai de la manne cachée et je lui donnerai un caillou blanc. Et sur ces cailloux est écrit un nom nouveau que personne ne connaît si ce n'est celui qui la reçoit. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe a pambola biso pamba te tolingi to kota na kati ya victoire. Mais après bitumba toza kobunda, qu'est-ce que nous attendons? Nous attendons quoi venant de Dieu? Après cette lecture, bien-aimé dans le Seigneur, et loko tokoya ko comprendre awa que moto na kata bo moinaye azali kozela quelque chose venant de Dieu. Na kata kozela wana, il y a une chose ozali kobeta biso na lito, c'est la prise de conscience. La prise de conscience, il y a force oyo nzamba tie na kata na bomo ina biso. Et sengeli moto moko na moko azali molongi a comprendre que ezali important ya koyeba ke révélation oyo na oyo tel likambo tel victoire et outi e pa ina moto te mais e outi e pa ina Nzambe. C'est Dieu qui nous révèle. Et sengeli moto nyonso a kwa ko comprendre que na kata bomo ina yo après tout ce que tu fais ozali kozela eloko moko ko te pa ina Nzambe. Pamba te Bible za ko bola biso le cheval est équipé pour le jour de la bataille, mais la délivrance appartient à l'Éternel. Papa, bitumbeza ya yo, ko lukeza ya yo, ko bima tongo eza ya yo, ko bunda pona famille ezali ya yo. Même moto apesa ka victoire ezali Nzambe. Mais qu'est-ce qui se passe? Dieu ne veut pas nous voir en dehors du jeu. Pour que tous ezala ba kabela biso victoire na maboko, mais Dieu veut nous voir na ya terrain. Nzamba nyamo na ngai na yo na kata bitumba si tensi ke balubi na biso moto azana mato ya koyoka ayoka. Ezali ki bongo ba instruction. Oyo ya dernier jour, nzamba na ko pesa na kati ya église na ye, mais
awa bien aimé Seigneur tonge tozwa biso lokola église o tozali ko bunda pona ko luka enlèvement pona ko luka loboko na Nzambe mais na kata bomo ina biso tout en étant awa na mabele nous avons aussi besoin de cette victoire là tozo bunda bitumba ya ko lia bitumba ya ko bala bitumba ya ko bota bitumba ya makambo ebele ya misala ya ba commerce tozana ba bitumba tellement ebele chacun de nous azali moto azali koze la victoire côté pa na Nzambe. Mais tu dois comprendre que na katsa bitumba eux ezali bitumba ya kundima. C'est le combat de la foi ndenge apôtre Paul a bengiango, le bon combat de la foi. Mais na katsa ya glorieuse finalité ya foi na biso, toi na besoin to embrasser à venir au ezali pour répondre na ba aspiration ya tout être vivant. Moto nyonso akota kana kata prière azali na ba makambo za kaka kuzili pa ina Nzambe e komelaye. Mais lorsque bitumba toza kokota na kati ya foi, nous devons attendre ko embrasser à venir moko ezali ko répondre na ba aspiration na biso. Vivre éternellement, vivre bien, ko vivre malam na kata famille bitumba zate na kata makambo ou bien Seigneur Nzambe azopesa biso victoire. Même s'il nous, il est présentement impossible y a qu'au réaliser profondeur y a bonté à ba projet oyo, il est réconfortant y a qu'au penser que Nzambe na biso atindi biso na sina mokili awa na passage na biso na kata ba situation na kata ba problème na kata makambo ebele ya vie ezali point final te ya histoire na yo. Révèle Psaume chapitre 23 verset 4, la Bible dit ceci: même quand je marche dans l'ombre de la vallée de la mort, je ne crains aucun mal. C'est-à-dire que ta vie okoleka na ombre de la vallée de la mort, okoleka na bitumba papa, okoleka na kata ba problème ebele, okoleka na kata bitumba na musala na famille na ka, na quartier na immeuble na ascenseur na escalier na escalator. Partout tu vas passer, il y aura toujours obstacle, il y aura toujours un combat. Mais na sima ya combat wana, tu ne devras pas voir seulement le combat, mais sengelo mona après ces combats, je dois vaincre. Okoki ko tika na kata bitumba moko éternelité et sengelo olonga promesse aux ali ko concerner vie moko ya plénitude ya Nzambe na kata bomo na biso, c'est-à-dire que moto elingi alonga bitumbeza ko se représenter liboso na ye azali moto sengelo a tonda na présence ya Nzambe. Pambate la Bible dit ceci: sans moi vous ne pouvez rien faire. Papa bitumbo zo bunda so zo bunda na mayele na yo zo bunda na makasi na yo zo bunda na biloko ya famille luka bino bozaka na makubungu luka bino bwakata bino bakamo luka bino bozaka na ba makambo na bino na kata famille okotika la ka kolonga ata mokolo moko te. Mais na kata bitumbo bien Seigneur esengeli oleka parce qu'on appelle le combat de la croix. Lorsque tu passes à la croix, bien aimé Seigneur, le kola moyibi oya mataki pene kulusu si mana yango a receva ki promesse oyo Nzambe ayebisaki na kata motema na ye que lelo yo kozanga na paradis. Pourquoi? Parce que cet homme-là avait d'abord commencé par vaincre la peur. Le tout premier ennemi à bana Nzambe, c'est la peur. Yaya olingyo longa longola ko banga, olingyo voyager longola ko banga, olingyo bota longola ko banga, olingyo salama kama mine longola ko banga. Lorsque tu enlèves la peur dans ta vie, il faut savoir que la victoire de celui qui place en Dieu son espérance nous fournit des indications na makambo oyo esengeli moto asa la suite ya relation o moto azana ngo na Nzambe. Bien aimé de le Seigneur, bitumba ya bomo na biso makambo tozali ko lukela Nzambe butu pe moy ezali ko uta te tout simplement parce que na kausi mungongo, parce que na kota ka prière maombi chaque 12 heures, mais c'est parce que nazali ko entretenir relation moko ya malamu na Nzambe. Na kata relation na balobi na biso na mukana na Apocalypse chapitre 2 verset 17: une manne cachée ezali promise en premier, c'est-à-dire ezali kolobela biso ni makambo ya manne cachée eli kola ki sakeno ezali eloko o ezali greffé na délivrance ya esclavagisme na kati ya Égypte. Lorsque Nzambe a délivré peuple naïe, est-ce que Zali pour nakomo na bango bakufa na kata désert? Je ne pense pas. Ezali makambo oyo ko kiko salemate. Non, Dieu non seulement a délivré son peuple, ezali symbole ya délivrance moko spirituelle pour na ba vie à venir na biso, mais Nzambe azali ko fournir bango ba élément de subsistance. Ezali biloko ko lia biloko ko lata papa en attendant ko zo victoire, do zo délivrance totale na kata makambo zo luka. Nzambe zo pesu ya kulia, Nzambe zo pesu ya kulata, Nzambe zo
tombola yo nzamba zo peso promotion na musala ce sont des choses o ezali ko permettre yo o yeba ke nzamba za la ka papa placer confiance n'est pas une nzambe na sena mo ina lilo papa placer confiance n'est pas une nzambe mama placer confiance n'est pas une nzambe nzamba ko lingate ke peuple a Israël a koufa mais à se nourrir chaque jour après que rosé ezala décidé ezala dissiper bisika peuple Israël zalaki man ebana ko kouya ezali ko couvrir surface mobimba ya désert pe ebana ki biloko oyo ebana ki kokokana na ba gâteau ya miel bien-aimé de le Seigneur atana no meli miliki na mafuta nzoite nzamba leso gâteau o non sambela pona papa moko nzamba lesa yo na semaine nzamba lesa yo na midjale lo nzamba lesa yo atana no melite atana no gangi waute atana no gangi bonanete nzamba leso papa nzamba leso mama nzamba la ki sa différence et pa ina bato nyonso ke moto azalianga moto azalianga nzamba leso papa nzamba leso mama nzamba salelo makambo minene oyo ko banda kula ko banda kulukutango chaque jour sauf bien Seigneur ce qui nzamba permettre te mais ce qui nzamba permettre na kata bomo ina yo nzamba tambusa yo nzamba tambusa yo nzamba longisa yo nzamba peso za kuluka na kata bomo ina yo promesse oyo et pas une vainqueur, ils allaient qu'on traduire une évidence. Dieu, par Jésus-Christ, nous porte garant de toutes les conditions nécessaires pour nous assurer plénitude na katabomo ina biso tika nzambe abanda ko assurer bon nzambe na ye alléluia nzamba banda ko assurer yo na bon nzambe na ye na katanda kuna yo bon nzambe na ye na katamusala na yo bon nzambe na ye na kataba commerce na yo bon nzambe na ye na kataba pasi na yo bon nzambe na ye na kataba vie na yo bon nzambe na ye atozo préparer libala bon nzambe na ye emonisa ma bien-aimé de le Seigneur ezana batu mingi ba préparer ma bala azo zela résultat mais azwa kulila famille ye ba kote si désordre na kata feti bitumbe bimi ya jimi na ya kabongo ba bundi belle famille kuna ba simba ni tata na mama nzoka na nyaso ezalaki bitumbe zolanda yo mais ye bisa nzambe papa na makambo nazo sala monisa bunzambe na yo monisa bunzambe na yo banda ko garantir nga na plénitude na kata vinanga lorsque nzamba tondi na kata bomo ina yo même na kata boutique na yo ofungola ma boutique na coin bandeko baya bazwa bonbon de mabe bazwa biscuit de mabe bazwa kabelo de mabe e ya ndeko na biso mokote nzoka ndozo bateko zomona wolo kwa bandeko nzoka basi bakoma ki deja komba bien aimé de le Seigneur bandeko kwa Joseph bakoma ki komba pona ye bakoma ki komba pona ye lorsque bazomona ye kote mso bin ndeko na biso kote mso benge reba benge faiseur de songe papa ba mona ko nani yebisa nzambi plénitude ya bon zambi na yo na kata bomo inangaye quant à notre besoin ya ko rencontrer nzambi ezali bien Seigneur eloko oyo nzamba zali ko apreté ango pona biso parce que aibike mona na ye ana besoin victoire promesse oyo ezala remarquable na kata vie na yo ezala simple titre te papa na zobisa yo ko zala molongi na yo ezala simple titre te ko ganga kaka na za molongi te ezala moto o ko vivre ango palpa probablement na kata bomo ina yo le lo bien mes seigneurs na ebisa moto moko bible za ko biso te yesu za ko lo biso c'est pourquoi quiconque me confessera devant les hommes je le confesserai aussi devant mon père yaya lorsque yo zali ko yemba le kombo na nzambe yesu pe ke ndeko témoignage biso na tata pourquoi parce que tu as besoin de la victoire. Tu as besoin de la victoire na kata bomo ina yo. À celui qui vaincra ba couper, c'est-à-dire qu'il y a quelque chose. O essayer bongisa mi pona yo na ngai. Eza ne loko moko nzamba si a prêté. Eza ne loko moko nzamba si a tie quelque part. Oza kozela apesa na moto o ya ko bunda selon ba norme. Moto ko longa moto ko na ba résultat papa. Mama nzambe a tindio na classe. Papa tindio na école, tindio na université. Aza kozela diplôme, aza kozela licence, aza kozela ba résultat. Mais toi, lorsque oza ko kota na kata prière, o mema kanini na famille. Lorsque zo kota na kata ba prière, lorsque zo matana Golgotha, qu'est-ce que tu amènes dans ta vie? Bien aimé dans le Seigneur, et beleti lelo, bazo kota prière, mais bazaka ba to ba histoire, azo ya tegeno liboso na ye, ya eza na coupe moko za kozela ye. Ba iba tike liboso na ye, eza na victoire moko zela ye, à celui qui vaincra. Na moto ko fourni ba effort, na moto ko matana Golgotha, na moto ko sambela, na ko pesa ye, na ko pesa ye identité, ya ba ba ba, ya ba to misusu. Cet homme a matin à Golgotha na identité ba voleur ya miyibi mais lorsque bazo kitisa na identité ya nani ya citoyen du ciel voilà la personne qui a vaincu
Voilà la personne qui a combattu et a vaincre na soukana yango, nzamba pesié titre. Pourquoi? Parce que arrivé à un certain moment, a confessé ki nzambe na kata bomo inaye. Bien aimé dans le Seigneur, na kata makamba vina yo, yeko la ko confesser nzambe, yeko la ko confesser nzambe, ko ebisa le Seigneur ta plénitude, kota na kata vina nga, kota na kata bitumboy, kota na kata libalo, kota na kata voyage zo compliqué, kota na kata mukando zo compliqué, kota na kata makambo ya justice zo compliqué. Nzamba kota lorsque Dieu entre dans ta vie, il le prend ta place. Lorsque Dieu entre dans ta vie, il commence à combattre pour toi. Papa, yekola ko sala fait de tes combats le combat de Dieu. Sala vie na yo comme vie en Zambe pour que Nzamba pesa et longa. Car ce combat, ce n'est pas notre combat, c'est le combat de Dieu. David a lobi na kata Bible, Nzamba za ko utiliser ma boko na ye na combat, c'est-à-dire quelque part lui il est innocent. Si moi je vis, ce n'est pas moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi, c'est dit et apôtre Paul Mutalo Biango. Mais comment yo lingi obanda ko vivre na place en Nzambe? Comment yo lingi obanda ko bunda na place en Nzambe? Lelo tonga ki motomoka bisa Nzambe Seigneur tunda na kati na ngai. Nana posa ba résultat, mais ngai na ko ko bunda te. Nzambe tunda na kati na nga. Nana posa na zwa père de gloire réponse na kati makamu na zozila, mais yo tunda na kati na nga. Naza na posa Nzambe na mona bikamu na yo tunda na kati na nga. Pamba te bitumbo bitumba na ngati meza bitumba na yo soki yo telemi Nzambe nga na kolonga soko bundelinga bitumbo ikosila kasi soko tikinga moko papa na kotonda na pasi na kotonda na ba problème yangwana na midi na lelo na pusa ne pa na yo Nzambe afin kotonda na kati na nga. Celui qui veut vaincre bien mes seigneurs doit toujours demander la plénitude, la présence de Dieu na kati ya bomo inaye. Soki Nzambe za na yo bien mes seigneurs na ibisa yo jodin ko kati sangwe ko kauka. Lorsque Nzambe aza kobisa na peuple à Israël à lobi, tout lieu foulera la plante de vos pieds. Je vous le donne comme je l'ai prescrit à Moïse mon serviteur. Nzambe alinga ki bisa bango ke bisika nyonso bino moko tambola. Soki botondi na présence nanga, makambo nga na lobaka ekokukisama parce que Moïse a longité. Mais na prometa ki bino victoire, vous devrez l'accomplir pour que babenga bino peuple ya Nzambe. Papa, Nzambe prometa yo nini? Maman, Nzambe prometa yo nini? Ebele lelo, ba otambola na promesse ya Nzambe, mais sans accomplissement. Pourquoi? Parce que azui na e promesse matiki Nzambe. Ebele ba yoka ba prophète, oko bala, okende liboso, Nzambe yebisinga, oko tombwama, oko voyager, azui promesse ate liboso, abandi kolanda promesse. Papa na yebisa yo, promesse etambola kati, promesse etambola kati, promesse etelemaka pour na kozi la temps. Mais yonde motozomi ma promesse tonda na présence en Nzambe. Lorsque tondi na présence en Nzambe, jourdain ko ka kaliboso na yo, mer rouge ko fungwa. Pourquoi? Parce que à ta main il y a la verge de Dieu, à ta main il y a le bâton de Dieu. Le bâton de Dieu, c'est ce qu'on appelle la présence de Dieu qui permet en sorte que mai fungwa, qui permet en sorte que mai bimanali bang, qui permet en sorte que biloko et salama et koma nyoka et melaba nyoka et pharaon. C'est ainsi que bien mes seigneurs, lorsque bitumbe ko sila ndeba ko la mission que malgré toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Pourquoi? Parce que Dieu, lorsqu'il nous aime, il marche avec nous. Il s'est rempli na kat na biso parce que aibi ke liboso na biso bitumba otozo bunda ezali bitumba moko ezali elati forme moko eza forme eza spirituel mais elati forme naturel elati forme moko physique. Et quoi y a na elongi ya moto, et quoi y a na elongi ya ndeko, et quoi y a na elongi ya camarade, mais au fond, ezali d'abord combat moko ezali spirituel, le combat de la foi. Nzambe alingi otonda na kondima. Lorsque zo ebisa Nzambe tonda na kati na nga, que l'Éternel a tonda na kati na yo, et lorsque Nzambe tondi liboso na yo, biloko nyonso kozala liboso na yo, et ko gumba mela Nzambe na yo. Parce que tu dois comprendre que lorsque ba yekoli, bazala ki na Yesu na kati ya bwato, bazala ko tambula, balobi ke lorsque mbonge telemaki, bango ba bandi kolila comme des hommes naturels, mais lorsque l'homme spirituel a l'amour qui a comprendre que derrière ngomba oyo, il y a un esprit a gangila ki mbonge, pe mbonge vanda ki kimia et cela qui est sur le côté parce que Jésus était avec eux na katabato. Allez-y comprendre que ce qui est sur la katabato anate. Papa, maman, les lozo zinda, les lozo melamai, le commerce ne zoni ngana parce que Jésus n'y était pas. Le na katabomo inayo, makambo simbate parce que o associé nzambete. Nous voulons aujourd'hui dire à Jésus que ta plénitude tonda na kat na biso afin que bangomba yelonga liboso na yo. Ce qui est soit tondi na kat na biso yaya batali boma bakuluba yeso kota na kat ya mboka mo babenga gadara tango mutali boma moni mbamongi mbandi kuluba e mwana na Nzambe eloko nini ngona biso
kubenga na biso wate bwaka biso tana bangulu bwaka biso tana bangulu toki na biso na mai milimo mabekuluba papa soko tondi na nzambi milimo mabekuluba milimo mabeku kima bato bako mata na banzete pona kokuta nayo parce que tu es rempli du Saint-Esprit, parce que tu es rempli de la présence de Dieu. Tikankola pambola biso à celui qui vaincra. Yaya okobisa nzambe papa nazo zilande ba résultat. Nazo zilande ba résultat. Yaya esengalo sambo zalinde biyano. Esengalo sambo zande biyano. Nzamba yano layo lorsque nzamba zo tonda na kati na yo na après-midi na lelo, ezali tango biyano pe ezali koya na présence na yo. Banda soko sambele pa na nzambe tonda nzambe tonda nzambe. Yisa papa na tondio pona après-midi na lelo, na tondio na katalo sambo yo, nzambe plénitude na yo na kata bomo inangai bando tonda na kati nanga oyaya moto azo tcha telephone na ina charge azo zila batterie tonda mais pourquoi le poza causer la présence en nzambe tonda na kati na yo banda ko sambela na sina mo ina lelo to sambela na kombo na Yesu Christ na Nazareth alléluia seigneur dieu de gloire papa ya ina pousani pa ina yo mo santo israël Zamba bomo inzamba makuki nyonso papa na yeko pusa na sama kolona yo na yeko pusa na sia tronya grâce nzamba makuki nyonso papa tomba mana yo seigneur dieu de gloire na après midi alelo na tondi kombo na yo na tondi bonzambi na yo na katali botananga mosusu lokola yo azati na pesho merci nzambe na bomo parce que permettant kinga na kota maombi ya midi na lelo yango na nzamba bomo papa na bandiko la plénitude na yo lorsque yo tondi na kati na nga nzambe za accomplissement ba promesse oh viens saint esprit yaka molimo na nzambe yako tonda na kati nanga la bible dit ceci sans moi vous ne pouvez rien faire nga moko na kokelo ko mokote na kosa elo kote pambate bitumbo za bitumba ya nzoto te Ephésiens lobi na biso nous ne combattons pas selon la chair et le sang nzambe na zo bunda na batu te mais na zo bunda bitumba ya venir na na posa ba réponse nzambe mais na botami na katali butoyo na kuti bitumba na kuti ba blocage na kuti makambu bili mais na ngolu na yo nzambe na ngolu na yo nzambe na ngolu na yo nzambe papa soko tondi na kati nanga ba nzete kokwea soko tondi na kati nanga go nzambi ba mangomba ekolongwa soko tondi na kati nangai ba mai kokauka bisobe kokauka soko tondi na kati nanga nzambe ba ngombe kopasuka mabele kotoka o nzamba bikama papa na kosenga presence na yo presence ya nzambe senga presence ya nzambe singa présence sans nzambe na kata bomo na yobando tonda na présence sans nzambe tonda na présence sans nzambe la présence de Dieu la présence qui donne la vie la présence qui donne la victoire la présence qui accomplit les promesses c'est la présence de Jésus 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 et nzamba bikama papa yako tonda na yo na kata bomo inanga Yesu Christ Nazareth na midialelo na midialelo na midialelo na midialelo papa na bando sambele pa ina yo yako tonda papa sambele pa na nzambe sambele pa na nzambe Yebisa ndamba tunda na kata bomo ina yu zamba tunda papa zamba tunda mama zamba tunda na bomo ina yu bando prie pa na nzambe bando prie pa na nzambe bando yebisa nzambe papa tunda na yu na kata bomo ina nga seigneur ne me laisse pas seigneur ne me laisse pas seigneur ne me jette pas na ikusenga présence nzambe na ikusenga présence nzambe na kata bomo ina ngai oh la présence de Dieu Jésus la présence de Dieu Adonai papa tunda na kata biso Yahweh dans kata bana nangai yawe tonda kata na biso nous avons besoin de ta présence nous avons besoin de ta présence ce qui yo zali nzambe to kota kata ba révélation la bible dit ceci l'esprit de l'éternel me transporta oh nzambe papa yo tonda ki na kata ezekiel yangono bandi ko funguli misu yangono mema ki nzambe obandi ko talisa ye eta ya israël obandi ko talisa ye israël kaukaki nzambe papa omeminga wapi nzambe papa omeminga wapi nzambe papa omeminga wapi yawe bando tonda na kati nanga papa bando prie pa na nzambe Mama bando prie pa na nzambe yebisa nzamba tonda na kati na yo yebisa nzamba tonda na kati na yo na moto akulunga na moto akulunga na moto akulunga nzamba kutombula ye na moto akulunga nzamba kupambula ye na moto akulunga akumona bikamwa nzambe na moto akulunga akumona bulamwa nzambe na moto akulunga akumona grasa nzambe na moto akulunga yebisa nzambe papa Yesu Masia Nazarete soko koti na kati na nga bitumba mulimo na kulunga elongo na yo nzambe Elongo na yo nzambi na zolonga Seigneur Dieu de gloire ba posa nzoto elongo na yo nzambi na zolonga lokuta elongo na yo nzambi na zolonga kindumba elongo na yo nzambi na zolonga masanga elongo na yo nzambi na zolonga cigarette elongo na yo papa na zolonga père de gloire ba vie mabe elongo na yo nzambi na zolonga bitumba molimo Seigneur Dieu de gloire soki ozate vinanga na pasi soki ozate vinanga na pasi e uti na kata motema na ngai posa motema na nga posa motema na nga na tonda na presence na yo posa
moté mananga na tonda na bonzambi na yo posa moté mananga na tonda na grâce na yo posa bonzambi nanga posa moté mananga nzambi bonzambi na yo bonzambi na yo la plénitude la plénitude la plénitude la plénitude du Saint-Esprit ye yao ya kotonda na kata biso l'esprit de l'accomplissement l'esprit de la promesse l'esprit qui combat pour nous ya kotonda nzambi ya kotonda nzambi ya kotonda nzambi na sena midi na lelo papa prier mama prier ndeko nanga prier bando sambila yaya bondila papa bondila ngongano ekoki ngongano ekoki yaya prier mama prier tokomi na tango yaya tumona bula mwa nzambi na kata bomu na biso papa bando sambili pa na nzambi mama bando sambili pa na nzambi ngongana o yango yango ekoki ngongano yango yango ekoki tokomi na midi e pa bato basenga ko tonda molimo mo santu e pa bato basenga ko tonda na présence nzambi pa banda ko fungula o mer rouge so ki ozana nzambi so ko zana nzambi journée ko kauka bando ebisa nzambi lokola e lokoti na kata vina nga journée bando kauka journée bando kauka au nom de Jésus-Christ Nazareth papa lokola ozana kata banda na kata vina nga Jourde kauka lorsque nous quittons ma colonanga jourde kauka elongo na yonzambe to kausa kaba mai elongo na yonzambe to longola kabu obstacle na longoli ko banga na longoli ko lenga e nzamba bomoi na zomo na kakayu na zomo na kakayu na zomo na kakayu na kombo na Yesu na kombo na Yesu e nzamba bikamo Seigneur Dieu so ki ozana ngai mer rouge ko telemate Mère rouge ko pantana, mère rouge ko kabwana, banda ko bisa nzambi, papa kota na kata ndaku nanga, kota na kata vinanga lilu, mère rouge pantana, mère rouge pantana, mère rouge pantana, bando pantango, bando pantango, bando pantango, bando pantango, bando pantango, bando pantango, na kombo na Yesu, mère rouge fungwama, mère rouge fungwama, mère rouge E fungwama, mère rouge fungwama, mère rouge fungwama, moto nyonso nzambi, a se présenté liboso nanga, loko la mère rouge, situation nyonso, e se présenté liboso nanga, loko la mère rouge, loko la nazana yo, ezo fungwama, azo tikandila, au nom puissant de Jésus, azo tikandila, moto nyonso atelema liboso nanga, loko la Jourdain, loko la nzambaza, alubinanga ke bisika nyonso kunyata, e nzambi jourde kauka, atalati forma nyau, atalati ti forma mbwa atalati forma moto atalati alati forma ya ndiko nanga la alati forma camarade nanga lelo akukauka pour katikila nganzila moto azana Yesu bakanga ka bomo ina yete moto amemi Yesu azalokola cortège azalokola cortège ambulance bakanga ka yete zamba bomo ngape Seigneur Dieu banda lelo Vinanga, mota ko simbate, paske na zana yo, a celui qui vaincra, a celui qui vaincra, pesanga makuki, pesanga makasi, pesanga bomoy, pesanga nzambe manduki, yawe na kota na kata bitumbu, parce que la Bible dit ceci, je serai avec toi, et lokwa motu ya na yebi, na zo tambola na yo, senga présence nzambe, senga présence nzambe, le ba papa na zo tambola na yo, papa na zo sambela na yo, na zana yo nzambe, kozala na yo Seigneur Dieu na kulunga, kozala nayo na kulunga kozala nayo na kulunga papa soko zate na kulila papa soko zate pasi na pasi nzambe yango na papa lelo bando tonda na kati nanga fungulanga miso nzambe talisanga banani bazubundisanga talisanga ba problème izali bosona nga nazana posa na embrasser nzambe Seigneur Dieu grand avenir moko paisible avenir ezanga ba nyungu avenir ezanga ba problème nazana posa na vanda kimya na présence na yo mais ba problème a famille ezo mimanga Eza kwa mvutenga. Présence en Zambi. Présence en Zambi. Eza la manifeste. Na kata bomo na yu. Papa sambila. Mama sambila. Neko nanga prie pa na Zambi. Prie, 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 prie. Prie kule mbate. Papa prie kule mbate. Loba na tonda. Loba na tonda. Na tonda nangu ya na yu. Na tonda nangu ya na yu. Na tonda nangu ya na yu. Na tonda nangu ya bu Zambi. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. E nzamba bomo. Yonde papa maku. Kinyonso. Yonde papa. Lula, lelo Seigneur Dieu influencer bon moinanga eye banake na tambula kana yo eba kena longa kana yo eba kena beta ke longo na yo eba kena nzambe ngana kundola ke longo na yo na kombo na Yesu kota na kata vyo ba papa
kota na kata vya ba mama bande kona nganyo shwa maumbi ba mona loboko na yo ba mona loboko na yo la plénitude la plénitude la plénitude du saint esprit la plénitude au de la main de l'éternel la plénitude de la vie éternelle la plénitude au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus na singi présence na yo na singi présence en Zambie na kata bitumba nyonso onga na zo traverser na kumbu na Yesu Christ wa Nazareth o ya zanzamba bika mwanzama makoki nyonso au nom de Jésus Christ de Nazareth ya bana soko sambele pa na Zambie ya bisa Nzambe soki okoti na kati na ngai na sali makambo a minene soko tamboli na ngai Nzambe na kosala makambo a minene na kotombola kumbu na yo na kosala makambo a minene pamba Nzamba bomoi, pamba Nzamba bomoi. Oh Jésus, oh c'est l'angaba grande chose. On obéit à Bissoua, c'est lui qui vaincra. Yahweh bunda nanga, Yahweh bunda nanga. Bitumba famille, koti kangate papa prie pendant Nzambi, sans Nzambi koti kangate na kata bitumbu. Kota na kati na Nzambi, afin que tout longango, afin que tout longango. Yahweh Seigneur Dieu, papa mimoni sana yo, papa moni sa nkembo na yo, na kata bomoi na biso. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Wazali Nzamba Bomo, Nzamba Makoki Nyonso. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Tika Moto, Tondi Samina présence en Nzambi. Abana soko tonda Nzambe, abana kupambula Nzambe, kupesa Nzambe tata merci pona makambo nyonso kola sali na kata bombo na biso to sambeli na kombo na Yesu Nzambe lobi na biso celui qui vaincra okopesa ye eloko Nzambe papa ngai pe yangwana koti Seigneur Dieu de gloire na kata présence na yo yawe tika kombo ni kumisama tika kombo no epambulama par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth wazali Nzambe lola Nzambe makoki nyonso kolo wazali biso grâce tout vanda biso banso na kati ya présence na etika to sambela to lobi amen bala misa to biso nyonso lokola moto moko amen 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 lobi Jésus-Christ est Seigneur Jésus-Christ est Seigneur Jésus-Christ est Seigneur Jésus-Christ est Seigneur ganga makasi na zamolongi na zamolongi na zamolongi na ko domine au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Voilà, merci bienvenue de le Seigneur. Nzambe a pambola bino, Nzamba pambola bino. C'était là la voix de votre humble serviteur, l'évangéliste Emmanuel Kissema depuis la RDC. Tous à quoi mettre na Facebook Live, tous à peine na YouTube, na Tribune d'Évangile TV, tous à peine na Chiffre 9 Télévision. Nzamba pambola bande de connaissances pour s'abonner, bande de connaissances pour Luca et Lungia Nzambe, Bissikanyo, Sapetango, Nyonso. Nzambe a pambola biso. Merci et bonne suite de journée. Amen.